Je suis bien. Nous avons le troisième confinement à Katia UK. Troisième confinement, nous avons le troisième confinement. Nous avons le banda le 10, le 28, le 23. Nous avons le troisième confinement. Nous avons le troisième confinement. Troisième lockdown à Katia UK. Donc, Nous sommes en train de faire des choses. Mais les lots, naza off, nan msala lo na salité, les ma mukonga naza nan msala ba na classe. Donc pour l'instant, les lots to za na bana na ndaku, so yo ki mo makelele bango, ya on lota toujours na sala voice over pour bango baza bato makelele. Pour le moment baza moi calme et puis na boy ko déranger bango pour baso tanga na ndaku. Yango na bando lo ba penza te na sala mo voice over pour bango pe permettre bango école na baza on aligne si ko na école na bango. Na boy pe ba na déranger bango. Yango to sala lelo to sala ménagement ya kati ya cuisine na biso pour dans simba four to simba cuisine surtout to deep clean quoi to deep clean cuisine na biso poison a toujours bien aweza bureau na nga ta bureau na nga toujours fait à la bien na nga so na uti musa na coach bi na bimeli bana na coach nda cuisine na nga so na coach bana ba baby ça en tout cas et baby ça ka imer na nga na ndenge ya saka na ngote na habite pour na bino mais nga vraiment imer et baby ka so na coach ka nda ko na coach nda ko ça te mais surtout so na coach cuisine ça te ai da to baby bana. Et même ça, il y a ma casse. Il y a toujours effort. Et puis ça reste. On a continué à cuisiner. On a continué à café. Cuisine à bison, des gens qui deep clean. Bosséni nga vidéo ya kolamba ebele, en tout cas ya kolamba ezoya. Tant que ce écoute à coup tant avant oyo, to lamba lamba pe du susu, bolinga la lamba bino bongo, to lamba lamba du susu pe, to salape et salape bien. To kota na dengi abon sa cuisine, na sopo pe sa pe papetia. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Si si,
à moi Audrey Nicolas Réchaud na kobanda kolongo la ba biloko na biso ya kati ya four na biso bien ngo mutala ko bien ima bende wana ya seto sale la ka o ba plateau na ebite na bimisa ngo na kota na kati ya chasse à la prewana na kozwa bicarbonate ya soda na vinaigre ya pembe na sangisango à la zone na sopa ngo na kati po elongo la ba salité ni surtout o yoneti ba mwindu ba biloko kama kama kwa de to lamba ka ba mafuta ba biloko kande ngisa la salité bongo et na otika ngo wana na otika ngo na to pembe na sink nanga na otika ngo ata mo 10 heures du temps ata inerp po elongo biloko wana elongo kwa been losing my mind back being lost young yeah your blue saw my plans reversing. Know that it's working, you're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. Staff nangai na kotia ngo na kati ya four nangai na otika ngo wana ata mwa 10 minutes à la pre wana na zongela ngo na abandoni kango soko lingi pink staff mingi kosomba ya pati boyo osalela na ya spray pe mais mingi kosomba ya pati ndeza la bia penza po na four na recho likolo soko lingi osomba ngo nazasi soko lingi awa na kati ya Londres ba oteka ngo na Wilko ba oteka ngo ondire na Asda naza tu shote me na shopa £1 ondire zali mingi na somba ngo na Wilko na BM. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you na banzo ni kafour nanga tano ni kango na za pink stuff sisu spray nango na ko pompe ango na kati ale la presse ko na banda ni kango tango zo sale la four na yo ngande tsinga na somba ka elamba nanga ya four na somba ka moni bilambo ba pangusela ka ba soki oso ko basoba sokola ba voiture o ba sapa ko sela ba voiture yango nga na sale la ka po na four nanga ezala ra bien e koma nango salité ya grafte na tana pangusi ezong saka ezo polish na kati recho na kati ya four nanga et en plus na niki yango na sukoli yango ezongi nango susu bien après na sale yango susu next time na nango beso na beso changer lambate en tout cas eza bien na sale yango toujours ça la vraiment bien ko nika four na kati ko tango propriété tango sale la tango lambela o mona ke e nduza ka no peso ka posa ka ya lambela ka ya otumba ka now we don't wanna go back blurring all the lines been going fine. Push again back. Been losing my mind, like being lost young. Yeah, your blue eyes on my plans reversing. You know that it's working, you're working. Don't care, you're crazy, it's perfect.
siko na sisi konika na kati na sisi siko na bando pangusa na sali la tissue na spray nanga ya Mr. Shine na sali la ona tissue ya onika ba vitre nanga ya four ya kati na libanda. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slow. Sisi four na recho nanga na pakola pink stuff na kati ya recho na dikola recho na pakola unyo soto a la pre wana na bandi kunika. Zoni que la recho na sale la ango tant moni recho be bloke kangama randing to lambaka isa lo koma kozi kawana elongola kango bien na somba ngo na kisi moko ya four be ya recho na video nanga ya kala tant na bandaki YouTube sika na sa sir na koluka kona link video ango na se comme ça bomo na place na somba kisi ango na somba ngo na eBay j'espère ou bien Amazon. En tout cas combo ya ki son oyeba sote na zasu na carton na ngote mais na kozwa vidéo ya kala na kotia ngo na sewana comme ça bo mona ngo place soko lingo somba ngo na si na tia pe ba link na ngo wana oko somba ngo parti ya wana. En tout cas, li bien donc ezaka bien et bébé ça réchauffé et ça rapé ba banzela té donc il gratara réchauffé et longola kaka biloko za ngo besoin et longwa lo ko zika wana e kanga makana réchauffé pour réchauffer na ezonga ka toujours sika et ça la vraiment bien. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slow. Ka hob nangai foro nika ango vraiment important tout zo lamba ba stima nan sotezo matalikolo ba mafuta nan sotezo lambela ezo matalikolo e kanga makawana yanga na olongola oya kati wana na tia ona sink pona nika ango après na kati nango siko yo na bandu nika ona kati nango pe po mafuta ba biloko pe vanda kuna na kati. Sukola basani nanga inandako mais siko nga pona bando sukola basani nanga na ebite pona bino nga vraiment avant la sukola basani atana sukola basani 5 fois na mukulu ça veut dire que 5 nanga pe na sukola ngo 5 fois na mukulu donc nga avant na bando sukola basani toujours il faut na sukola 5 nanga ebite so ezala nini mais ezandiki na zala na ebite bino bo pe sanga mo ide na bino bo tike la commentaire bino ya ezala nde yipo za lokwa ngai ya tika ko sukola 5 erion so. Siko bakata ba hob nanga nonta ko bimisa wana na sale lango toujours pesa mafuta mte vanda wana tanga tozo lamba ba mpepe nsto la belaka donc ndene za bongo na sala ka maya moto na sava basani na vinaigre pembe ya spray nanga yango na sala na linuka ya mwa makasi wana ya vert yango na sala pona kitisaka ba donc ba graisse wana nyo surtout po elongwa po ezonga ndingi ezalaka. I'm nervous.
café à l'accès et bino avant la côte qui ba mutalaka to benga mutalaka kaka mutalaka langa ya cuisine pour ba train nga ya kati nabimisa ngo sikoyo nataki ngo bicarbonate ya soda na vinaigre ya pembe na sangsa ki ngo yango nataki na kati na vandisa ki ngo ba iner de temps tono sa musa na ngata na komi awa do ebimisi so la biloko nsto lambaka donc o tomson na tumbaki so so to so tumikola na we na bona ne biloko nsto tumbaki yango na evandi wana ebimisi so la biloko ko lia ko kamwa ya solo vraiment même si soit bloc olia non ni kango pe ma bien na maya moto non ni kango bien na ba vinaigre na la ba savon non ni kango bien ndenge na sala ki ezonga vraiment sika ndenge ezala ezonga si bon article ngo ekita mwa mai mukie avant la bande opangu sango siko na okota ko sala keto nanga na keto nanga na zana besoin de same thing na zana besoin ya baking soda na vinaigre donc na tokisa ki mai na keto na tokisi mai echauffe penza mai toki penza a la pre wana na kozwa vinaigre nanga na baking soda nanga na otia ngo menotsa na katsa sink tango sabo ko sa moto za mo za makasi pimate opi otia ngo na katsa sink post no sotia libanda esopa na mapima likolo esko na rise donc sala ngo vraiment na katsa tango sisi otia ngo na sink po maya tango esopa na katsi tango na tsebo na tika ki ngo vraiment na zeli moto esili na katsi ma esili moto a la presse ko no zona bandoni ka ngo na katsi no nika no tsa savon no nika ngo vraiment bien bien na katsi po na longola ba calcaire wan evanda na katsi c'est ça la bien té ko ça la moitié na yo ou bien moi café ou bien moi maya moto une ma calcaire na kati et ça la vraiment qui tout côté ça la propreté ya nga na sale la bon so pour moni ke au sale la na vinaigre té ou bien na baking soda té ou ko kosomba ba ki sin ba té ka na ba supermarché ya keto na ou ba té ka pe a faire ya keto ou ko kosomba ngope ou sale le même thing ou té maya moto après so bien na kati au zeli et longola pe salité toujours. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Shela keto na ngatemeza ba ni ba vinaigre na boye gwa vinaigre grana evanda kaka na tsisu sumai na zong saketo na moto na tokisango après non sopa mai wana après non tsa mai mususu ale bona tsika pangu sa biloko na ngai akombo zo ki makaka toke ka bongo to memonka bongo yango me mapiso likolo toke non peka likolo chwe zate na bando zong sa biloko na na four tao na zong sa bongo na aussi sa four na tema da sina saleli mer tema to saleli ba produit siko eloko na sala e uzala na kufungula resho na nga moto lokwa na ngala lamba me na lamba te pokaka e boma ba produit na to saleli na kati moto moto boma ka ba biloko wana nyoso to wana po resho e so ezonga siko to kokosa le lango et puis to tanto tumba biloko na zo agu ya ba produit te na kati
Siko na ngina sisa na nga komope, epi cuisine na nga ezongi na ngo bien, vraiment na kosa la sou cuisine na nga lisusu. Merci beaucoup po bozala ki wana ya otala video na nga. Merci po bozo zangate, kote la nga ba j'aime toujours, kote la nga ba commentaire. Merci beaucoup, vraiment la support na bino. Bo bo sanate, bo tira kaka ba j'aime wana, bo tira ngwe bele, bo tira nga ba likes e bele. Po YouTube amona ki e video na nga ba tupe bazota, bat bazo sepila na ngo, po me kako pousse video na nga, ba oba de découvrir ngate ba découvrir pe ngai. Merci beaucoup no ba support na bino nzamba batela to mona ni lisusu na next video na biso. Bye bye, allez kamata bisou, bye.